moi personnellement je regrette puisque le comportement à Safou, il ne se comporte comme un Moko n'a évité. Honorable, c'est quelqu'un qui a été honoré. Mais comment Safou se comporter comme un Moko à Otizamba, Soki Wapi? Aye bisabiso, papa, ceux qui font la zamu mais abandonne. Papa allait dans la place. Alors que c'est ça que la télévision qui était papa allait qui n'a yo ndeko ya Fayoul. Étranger. Oh mais non, Fayoul a appelé sa confirmation que les Congolais y a bouté Minanjili, hein? Abandonne Nanjili nan. Étranger. Tala motema mutema mabe vraiment, hein? Moutoïne esprit mabe division. Et aujourd'hui tu réclamais la vérité des Zérin. Où nous en sommes? Tokomi wapi? Siko komi ko senga ngai fena Félix mais à cause ya gaz et pas kasonga. Puisque Fachi azali akola na poto. Ayebi nini akuyi ko pesa na peuple. Ayebi place ni ndako nini akuyi ko kota po d'abord toza riche na potentialité. Quoi la poto ya ngwana Mike Mukeba yabi kino Fachi est incapable de diriger. Bienvenue sur club.com. En tout cas, on de partout. Tolamuki, Toyoki, Barré, à cour constitutionnel, Nengeni Nezongisi, député au Bazalaki invalidé. Alors, le loup a réhabilité, on mimi député à Lamouka. Où il y a une implication personnelle, le chef d'État Félix Antoine Tshilombo a sali été député là-bas, bon Kosonga na Katia Badron Bango. Au moment où il y a une manifestation, on a la peine à cour constitutionnelle. On va aussi vous montrer élément à Daniel Safou, l'autre photo au sein qui n'est pas interview. Ndengeni ya sele ko ya no la keno ya Zali Mobali. Alors bah au bazin validé la bazabasi. Aujourd'hui on peut lui donner raison ou non. Ils a parmi Maramto Solango lelo na moko ba komata IDPS azapé président na kata IDPS et puis ils ont su les membres sous la lettre Fayoulou ou bandoué IDPS parce qu'on soutenir toujours avis à président de la République Kobo a été moyen ba meka ko sala document na to moyen ba to sa document là pour le moment égalité et puis bakanisi na bango za qui non fallo son en assemblée nationale place Oyowa puis ba oté bon ko confirmer les sous une fois de plus na cour constitutionnelle comme étant député national tout ça na yoka son lelo to betele masolo ana mingi po ameka un peu ko fungola brèche na mo masolo ana belé yoka son bote na yo bote mon frère boni santé hein? Ça va bien par Gasselien bien au pouvoir kaka oui solo à pouvoir oui na banda ko konda po gaz nde bande ko konisa ngai mais to mono munene na ye munene po kimia na assurance à pouvoir donc nandenga kaka mnalema tembele zoto ye nalendunda donc ya pamba ndunda pamba na madama za tongo donc c'est terrible tala zoto ndenga zozonga donc na bana konda à cause ya kozanga pouvoir fati ndebo komina pouvoir bo santé so ya ngomoko même na simi bon non na za kimia makasi tala ndenga zoto ndenga zo ya mo pepe donc ngana ligina Fayoulou na beauté donc terrible mais ye bon to plus on to komango yoko son lelo IDPS beaucoup de colbert non ceux qui va député ba invalidé qui na bazongi entre autres ba Daniel Safou ba Daniel Mbao ba Samuel Ebele ba Cheriba Okende ils ont implication personnelle des chefs de l'État oui c'est lui même mais ndengeni bo sama mabongo c'est que cour constitutionnelle za sous na musala te comme sous maloba chef de l'État likolo nango c'est cour problème ezali boy les cas batbayaki plus de 1000 quelques des cas na cour constitutionnelle ce que ba traité dossier 7 Bago s'est trompé 7 juges seulement mais sur quel 1700 dossiers Bago s'est trompé ou bien Bago qui ça ça désordre dans le dossier et les gars qui dossier les gars qui mais néanmoins il faut revoir cas par cas. Est-ce que Moutoy, dans la circonscription telle, est-ce qu'il bureau par bureau? C'est ce qu'ils ont fait. Et puis, c'est pas raison. Président garant de mon fonctionnement des institutions, c'est chef de l'État. Aïebi, pour les cours constitutionnels, qu'est-ce qui se passe chez vous là-bas? Venez me donner le résultat. Kende zongisa mutuna point nae. Oyo aleki. Oyo akatani. C'est ce qu'ils ont fait. Et aujourd'hui, même moi personnellement, je regrette, puisque le comportement à Safou, il ne se comporte comme un Moutoumoko n'a évité. Honorable, c'est quelqu'un qui a été honoré. Mais comment Safou se comporter comme un Moutoumoko à Otizamba, Soki Wapi? Se comporter comme un Safou Baliaka ya Congo. Donc c'est terrible.
Mais côté la bonne lettre na bango, bah c'est une implication personnelle des chefs de l'État dans ma caméra d'invalidation. Mais le lot, bah comme réhabilité, bah comme ce qu'on y est sous existence des chefs de l'État. Yo zo mais est-ce que yo c'est à cause du chef de l'État. Puisque le président a s'impliqué. Lui-même a lobby que Naling. Au moment où à l'époque à Kabila. Bazako Senga, Batapé, comme Ebele, président Boyazan a posé à Teke, député Bayaka, effectif, il faut battre mon responsable, Baoui, Bakoui, qui travaille à Fati. C'est pourquoi Moni, Balandel, et ça, Bataille de Bazako n'a pas validé. Bazate. Il y a des personnes qui ont Bakatani Ebele. Mais, aux hommes de président, Azo Salam Sala, pour l'intérêt à la nation, qui est pour l'individu. Marambo ezali ko sama à l'époque à Kabila, mais Fachi azan mutema monene azali ko se comporter comme les garants de bon fonctionnement de l'État. Voilà mutema monene boye o ibino bato puisque na yebisi bino ke comportement ya Fayulu basi ba répondre qui na ambassade des États-Unis. Alobi il n'a pas la charisme d'être un chef de l'État. Azali ko bina partout, ko bina ko kende. Ba petit ba kisanga ba senga vieux. Foso lingi biso betre biso borwana. Bora ngweza yini, bora ngweza ki c'est za mabina abeta ka danse wana na muziki pa kota ina danse bato ka mabina so ki bolingo beta concert fallait za na posa ko beta ba ko bini sabato ou bien wera son yoko so mais kota la lelo ndenge ba député wana bazongi ebele bandima kiti ki ba député na un jour ba kozonga ba bana toujours comme on a que non ombre ya Kabila les ana sima wana mais la bokasi ya président Fachi bazongi et là quand les a kolakisa ils ont confirmé le sous pouvoir ya mokonza mboka to ils ont confirmé état de droit oye bana toujours koloba pe kolaka na population. Mais il faut bango ba reconnaître, je regrette baza bengra. Est-ce que oui oyo ki ba député nyonso bazongi swana est-ce que ba remercier présidence le bika bouye ce qui n'a pas président cour constitutionnel. Or président cour constitutionnel azala kitang biloko na elikat. Makelele leki mutu abengi za président. Oyo ki ba député moko reconnaître que te Fachi nde mutu asali boy. C'est grave. C'est grave. C'est grave puisque jari abata boye. Bon. Chance au biso tozanango puisque bobandaka ko boya bolobaka na ibite verset ni bopesaka. C'est ça aussi na lobaka o verset il dépêche pas za pouvoir te. Au moni Tshisekedi a confiance. Tshisekedi a confiance. Yo kana Tshisekedi Félix a pouvoir. Bazo seka biso batozalaka na sans été. Ah yo kasi ba petit batrema na sans été wana Félix bazo gisere bango. Mais les lobatu nyo sombango on a IDPS. Oh. Bazo ngani. Ba comité ngai na komima IDPS. Aba IDPS ezalaka poko tawa. Il faut que le la Sodome est mort. Au côté de Ozoma Mandouk est allié. Mais il y a des guerriers au bazar qui côté chaque jour. Bissou affrontement au côté ya Mbalaboni. Lelo, Bissou le secrétaire Félix Ségué président, ce n'est pas un cadeau. Il mérite d'être un chef de l'État, puisqu'Azali, Tozali parti le mieux planté. Mieux structuré dans le monde entier. Nassi n'a pas le solo. Est-ce que parti politique ya Obama, ezaka na Congo? Ezate. Parti politique ya Donald Trump, ezaka Congo? Jamais. Mais ce qu'on a aux États-Unis, il dépêche tire à États Unis, les États-Unis d'Amérique. Au Kétina chinois, chinois parti politique na bango ezalaka ya hiho. Ezawa. Mais il dépêche ça partout. Voilà parti pour moko unique dans le monde où ils allaient mieux planter presque le monde entier. Et puis tous allés populaires, tous allés na idéologie à changer mboka oy. Yango président et bato bazolinga président Félix était ezali bato oyo ba diabolo. Oh. Neti Fayulu bazala kota tangu misale ba Fayulu ba uti siasa d'abord na zina yebisa bino bande ko bandundu vous êtes nos frères boza bande ko na biso comment bino boko kota likambo ba Fayulu oza bandundu c'est ça que Fayulu aza mutabandundu aza muyanzi aza mupende azali mumbala to azali musuku ou bien mumbala ya pai kongila ayebisa biso papa ce qui fait la zamu abandonne papa leki na za place ni ala que c'est la télévision que papa leki ngayo yo ndeko ya Fayulu étranger. Oh mais non Fayulu a sa confirmation que za congolais ya botami na njili hein abata na njili na na meeting na pesa loko wana papa na za place ni papa na soka confirmer ala c'est famille élargie ala que c'est papa leki papa kulutu ou bien nani le koko na bango moko donc c'est yobi dossier na bien ngana mutu atanga na Fayulu
Akola abotami na village moko et c'est que Fayulu abotami babenga quand Madidi. Madidi ce n'est pas son nom. Tika boyko yoka son. Papa, yo zana presse pour nani. Tika na loba. Mais ils ont comme ça. Nazo yebisa yo. Ba tebele ba ebité. Madidi ezali kombo bazali ko benga papa ya Fayulu. Un homme timide. Il s'appelle Azali bazali ko benga papa Madidi. Azali papa Fayulu c'est un commerçant. Babanda kotinda. Congolais était sénégalais ou congolais? Maman Fayulu c'est camerounaise. Ba on nyos étranger. Oh là là. Baza bandingare ba uta. Donc aza mouta. Mouta baza congolais té. Ngana zebiso zo ko baza congolais té. Mutu oyo atanga na Fayulu na village moko. Fayulu soka za mutu abandonne. Alo baki Congo. Ndengo zabo même to botami na Kinshasa même ozaliao na yebi kete chirube zabo na yebi kete langue zabo mutu nyonso nenga zabo ko zanga langue maternelle. Très bien. Mais Fayulu abeta ki Congo ya abandonne. Jamais baloba étranger. Tala mutu mo mutema mabe vraiment hein. Mutu ina esprit mabe ya division et aujourd'hui tu réclamais la vérité des signes. Où nous en sommes? Tokomi wapi? Siko komi ko senga ngai fina Félix mais à cause ya gaz et pas Kasongo vieux Kasongo il pas besoin qu'il le quoi là Kasongo aza mobali hein Kasongo asali bien asali bien mais ça m'a bien monté que nous sommes continuer ba gaz bon ba tebele ba kufa bato ko fela bato ce gaz ezali pas ce qui d'abord na soyo ça la mta calme mais comme sous kusi ku monté ma biso to za kusi ku ngani na zabu na calme te na oui ngana biso ka te biso to za kusi ku ce qui o cheto che donc ngana za bongo ndenge to za na biso ke awa élection okoyi ko revendiquer na date nyonso sauf les 30 puisque les 30 ezali journée ya batu bakufa ebele Lumumba a perdu vie na ye batu ebele et puis histoire moko eleka ya indépendance batu bakufa ebele na Congo pona ko senga indépendance oyo so mabeni ba salita baba bini bobino pe bobimaka à l'époque Tobimaka à l'époque ezala pas Tobimaka que président Félix a raté gout na kokufa ya moi c'est qu'on a informé Tobimaka jour wana puisque institution nyon c'est zaki par terre nyon c'est kufa c'est qu'il faut tobanda ko senga élection à l'époque mutalinga abeta masasi na Félix Sekeli Sembemba mutu apesa ko de sifo c'était Mbemba lelo so ka Mbemba ko senga mais na ko betele bino le solo comment même Jean-Pierre mokolo bazokende ko marcher même bande akende ko sala d'une lui babeta ni de quoi ni de noces. Il y a nani wana. Na hôtel ceux qui a nani a même ligne. Mais ça c'est zo bête. Merci beaucoup Yokason Fayulu comme lettre lelo pour ba meke un peu ko bima la crise o yo abengo crise. Bien que yo ndima ngote mais ya bengo crise. Est-ce que lettre beti wana lettre comme on les amabe to eza pour ko songa mboka. Est-ce que tu as na crise? Crise eza na place ni na fa de naus. Crise eza na la moka. Est-ce que crise eza na mboko na place na commune nini? Il y a une commune de crise de commune Magala. Quand la bombe affectée les signes à Zosala, on a zappé na moi. Crise ezana la moka. Hein, Katumbi azana kwena ye, Mbemba azana kwena ye, Fayulu azana kwena ye, Francis Kalombazo réclamé pe, ba senga ba veste ba sumera Fayulu na France. Ba nazo ba lobi ngos. Ba lobi muto lobi Jean-Claude Vemba. Alors biso ki Fayulu azoloba caution o imbongo ba futaki $100,000. Nana futaki. Avion azali kotambola nango. Nana pesa kimbongo. C'est là $100,000 pour déposer candidature. Oui, c'est Fayulu et c'est Moïse Katumbi. Ah, yo ebité hein. Katumbi a lebité azoze la Fayulu puisque Facha longoli le meya Gomaleki. Moi na masi wana il faut assigner document pour ba mandataire o banza nommé ya ordonnance babanda mosala. Papa, quelle audace. Hein? Quelle audace osent parvenir au bloquer. Ministre Wana a collaboré avec l'Assemblée, dans le Sénat. Vous comprendre. Mais le garant de bon fonctionnement, c'est le président. Donc, comme on a bango, il y a niveau Assemblée, dans le Sénat. Mais ministre Wana a le président de Moutazali qui a sanctionné. Ils ont le gouvernement Bimi, bande ko bavanda à l'aise. Ordonnance est en vigueur puisque le président a déjà assez assigné que Batouane Babanda Moussala. C'est ce qui bloque que Kyungu Babanda Moussala te basa bloquer na Moussala Moussala. Na ministre wana. Mais tikate soki Kabila okufa. Mais nazo Kabila okufa wapi? Soki a salé erreur 2 minutes c'est trop. Puisque le président ça le biboy, il va commencer maintenant de rigueur. Il va travailler avec des rigueurs puisque les démocratie, les libertinage. Il va commencer maintenant à sanctionner et frapper.
ceux qui ont salaire aussi mi côté on t'arrête OK makala paye abiso ozongate OK libela d'où nous devons maintenant moi na mwasi wa sali elokwana moi na mwasi ya ministre à portefeuille nazo comprendre que te olingo meka que facha frapakande ni tuna lumeya musale sirié ba se réagir te faut que ndele penza la carte ya bureau bon to bureau à bureau na eto ebité to kozie to problème ezali président c'est lui même qui va s'en charger président ça peut se ordre avant gouvernement bimawa makamwezo eloko gwezo gouvernement zo mela pona nini ba kombo oye batu bande ko bazoya nango ya FCC ezaka ba kombo akala ba président ba parti politique ya ba José Makila ba Mende banani président le binani songola ale longola mais papa ayebisi monsieur Ilunga ministre premier ministre alebi mitosa oza mokolo ko mena ba kombo lisu akala wana te mbala suka ba kombo akala ezala hors périmètre sereni na yebisi mbala suka nandenga c'est pourquoi mais soki ayena ba kombo parce que bato ya kombo na compte na biso ya cash et c'est sili etikali na kombo ya compte ya FCC ba mema ba kombo ba fongola liboke toleka soyons patients na président de la République président ayebi comment zo gérer mboka tala bino boto bozai ko rêver na yebi saka bino ke la moke ko sala avant que gouvernement bino bo presser gouvernement même gouvernement soyons patients même bande ko bazo da posa musala baba na musala soyons patients Fayulu lelo si kwaza wapi dimanche Fayulu a commis lettre ayebisi madame yelanga bigi na papier na moni bato Fayulu alors bengi puisque même avant que ndege mena kangile Fayulu téléphone mais tu connais la vérité zolo na posa na ni ko yezo ça va la vérité tangu Fayulu a bengi na tongo vie to si to bimi to za déjà kota chango téléphone soit éteint soit hors périmètre cellulaire wana mbemba na ni de nos kotoyo ba uti ko bala madame ayebisi kete soko bimi ko yoka son hein kuna mutumbu wapi bato boy donc mawa trop hein mbemba balis dimanche mukolo marche papa siko binu bolo banini bato alamuka nzamba batele bande kunyosa baza kusenere la muka bobongo le motema boya ngana oyamba bino lokolo to yambaki ndeko na biso mbosanya mwisi tozame moral tosunga président totonga école na biso bandundu basawili bakongo toze école moko et puis tozali na posa changement ce qui est le Thomson ekiti et qui tapona ngai na IDPST ce qui est le classe goya gratuite et vous allez pona bataille IDPST et vous allez pona congolais nyonso au se retrouver ce qui est le facha pese opportunité na ba société ba koza bata balu bate ba koza bata IDPST ba koza na la muka pour preuve na gouvernorat ya ville professeur Kinshasa de la moka mi balé mais bon bako salani ah mais tout na bangos balebite Fayulu za mutabata théâtre amutabata théâtre effectivement vous avez raison po balinga barate boulot na minute oyo muntu moko ya MRC na muntu ya G7 mais pas solo badia silence memba tindi batu baya ko za ministre deux ministres na président na linga ibisa aussi na kasa gouvernement ouais donc Bemba otinda batu mi balé Bemba atindi lettre si makamana zo bisa yo awo pensa ngoto Bemba tindi bazolaye des ministères hein la moka fachine ngazaboye Bemba komiko loka poste hein zomune la moka siko soki Bemba ko tina gouvernement siko Fayulu ko tika nani na musito te soki tala mozito ko tubango bazolo ndenga bazawana basi bapanzani Monto azui musala na liboso ezali mbosa nyamwisi puisque c'est quand même lié à l'école officiellement à dénoncer à lobi na longwe la moka puisque la moka ezana venir te ezabor to fabrique effectivement ba fabriquer ki Fayulu balobaki Fayulu azali fabriqué na Lukuta na Genève Fayulu n'a jamais gagné les élections aujourd'hui chose dit chose faite wapi Fayulu a commis bina partout puisque Facha longoli le meya Gumaleki. Moi, il faut signer document pour le mandataire ou le nommé il y a ordonnance Babanda Moussala. Papa, quelle audace! Hein? Quelle audace oser parvenir au bloquer. Le ministre Wana a collaboré avec l'Assemblée, dans le Sénat. Vous comprenez? Mais le garant de bon fonctionnement, c'est le président. Donc, comme on a bango, il y a niveau d'Assemblée, dans le Sénat. Mais ministre wana ayebake le président nde mutu azali ko sanctionner aizo zela se gouvernement bimi bande ko bavanda l'aise
ordonnance est en vigueur pour banda musala puisque le président a déjà assez assigné que bato na banda musala. C'est ce qui bloque que ba Kyungu ba banda musala te ba ça bloquer na musala mosusu. Na ministre wana. Mais tikate soki Kabila okufa. Oh. Mais nazo Kabila okufa wapi? Soki a salaire 2 minutes c'est trop. Puisque le président ça le biboy, il va commencer maintenant de rigueur. Il va travailler avec des rigueurs puisque les démocratie, les libertinage. Il va commencer maintenant à sanctionner et frapper. Ceux qui ont salaire, on t'arrête. Ok, Makala. Makala paye abisso au zongate. Ok, libella. D'où nous devons maintenant. Moi, je suis à Sali et Lokwana. Moi, je suis ministre à portefeuille. Nazo comprendre que tu es au lingo meka. Que Fatia frappe à tout na lumea. Le même ça les silier. Parce que réagir, il faut que tu ne penses la carte. C'est bon, tu es bureau, à bureau na été évité. Ton problème est le président, c'est lui-même qui va s'en charger. Le président ça peut s'ordonner avant gouvernement bimawa makamuzo. Et le gouvernement zo mele pona nini. Ba kombo oye batu bande ko bazo na ngo ya FCC ezaka ba kombo akala. Ba président ba parti politique ba José Makila, ba Mende, ba nani président le binani. Songola ale, longola e. Longola papa ayebisi monsieur Ilunga ministre premier ministre alebi to ça aux amokolo komena ba komo lisu akala wana te mbala suka ba kombo akala ezala or permettre c'est na yebisi mbala suka nandenga c'est pourquoi je me mais soki ayina ba kombo puisque bato ya kombo na compte na biso ya cash et c'est sili et tikali na kombo ya compte ya FCC ba mema ba kombo ba fongola liboke toleka soyons patients na président de la République. Président a yebi comment gérer mboka talabino bozai ko rêver na yebi sakabino ke la moke ko sala avant que bino bo presser gouvernement même gouvernement soyons patients même bande ko bazo da posa musala baba na musala soyons patients Fayulu lelo sikwaza wapi dimanche Fayulu a commis lettre a yebi madame elle a bi na papier na moni bato Fayulu bengi puisque même avant que de gemena kangile Fayulu téléphone. Mais tu as la vérité, je n'ai pas ça. Ça va, la vérité. Tant que Fayulu a bien na ton vieux, toi aussi tu bimi, tu as déjà côté Chango. Téléphone ça t'éteint. Ça t'éteint, ça hors périmètre cellulaire. Wana mbemba na ni de nos. Kotoyo ba uti ko bala. Madame a yebise que soko bimi koyoka son. Hein? Kuna mutumbut. Wapi bato boy donc mawa trop. Hein? Mbemba balis dimanche. Mukola marche. Papa, siko binu bolo banini bato la muka. Zamba batele bande kunyo sabaza kusenere la muka, bobongo le motema, boya ngana oyamba bino. Lokolo to yambaki ndeko na biso mbusa nyamwisi. Tozame moral, tosunga président, totonge kolo na biso bandundu, basawili, bakongo, toze kolo moko et puis tozali na posa changement. Ce qui est le Thomson Ekiti et qui tapona ngana IDPST. Ce qui est le classe est gratuite et vous allez prendre bataille IDPST et vous allez prendre congolais nyonso au se retrouver. Ce qui est le fatia pèse opportunité dans la société, bagoza bata balu bate, bagoza bataille IDPST, bagoza na la muka pour preuve na gouvernorat. Il y a ville professeur Kinshasa dès la moka mi balé. Mais bon bako salani ni kuna. Ah mais tout na bangos, balebité fa la zamu tabata théâtre, amu tabata théâtre. Effectivement vous avez une raison. Pour balinga barate boulot. Na minute oyo muntu moko ya MRC na muntu ya G7 beba solo batia silence memba tindi batu baya ko ministre deux ministres na président na linga ibisa aussi na kata gouvernement o donc bemba otinda batu mi balé memba atindi lettre si makama na ibisa yo awo pensa ngoto memba tindi bazolaye des ministères hein la moka fatine ngazaboye memba komiko loka poste hein la moka siko soki même à côté na gouvernement siko faila ko tika nani na muzito te soki tala muzito kutu bango bazolo ndenga bazawana basi bapanzani muntu azwi musala na liboso ezali mbosa nyamwisi puisque c'est quand même lié à l'école officiellement à dénoncer à lobby na longue la moka puisque la moka ezana venir te ezabor to fabrique effectivement ba fabriquer ki Fayulu balobaki Fayulu azali fabriquer na Lukuta na Genève. Fayulu n'a jamais gagné les élections. Aujourd'hui, chose dit, chose faite. Wapi Fayulu. Fayulu a commis bien partout. Critère des urnes à trahir, donc à disparaître. Au moins, Nzambe, oya ba Congolais. Montre la tinda qui est bien. Na mili moana na papier na bino. Donc, tous allés derrière le président, tu peux sa chance, le président Fachi, abongi samboko. Avant que Sanzao est ici là, dans quelques jours, le gol Fachi a zongi,
gouvernement zobi il faut bien investir yango d'ici avant les 15 ce que investir gouvernement nyata bo retolega ba papa ba maman donc bo sepeli bana nyonso bo bandi kolia 3 fois par jour papa bo tongi badala gaya po bosana na ba locataire te hein na lingi bosana kana ba locataire te puisque makambo ezoya ya ndenga liboma fatinde à lobby ngai na kosala partout les moyens congolais a sepelé le col pays mususu o ba sepela kalibanda à lobby douane kozala na sei à lobby ako créer misala pona ba jeune tout ba kota misala à lobby ba tout o bazangi makoki ya ko travailler ils vont donner les moyens c'est ba crédit bancaire ou ça makana poto ça va se commencer à se faire ici. Voilà l'opportunité où tous les Nzambe, le Koumuna Félix Sekedi, Nzamba bat le président Félix, Naba Congolais Nyonso. Tous les mêmes moral, mon numéro, Ezali plus 243 97 047 45 58 plus 243 97 047 45 58. Ezali numéro WhatsApp. Soko Bengison, Toko Solo là. Salutations aussi. Salutations à Congolais Nyonso balandanga monde entier. Sans oublier mon frère en Afrique du Sud, Sami Pétrolier, grand boss, en tout cas, Nyatabor Toleka, Baoui Bazali na États-Unis d'Amérique, Ndekonangai, Jéri Musungai, maman Angèle na Virginie, Tozana Ndeko Nangai Moko Azali combattant, Moussous Asaki na Sibé Zahir, Banyokolae, mais Aza pilote pas, si Mbembate. Tozana ba pilote oyo bazolinga basala ba améliorer social ya ba congolais tozana ba tupe bazana makoki ya kuede ba congolais nyonso ba diaspora nyonso bazali te ke ba koya bwa po baluka misala ba mususu bazana makoki na bango moko oyo ba koya ko investir awo donc tosengi nzamba ba telebino monde entier et sika nyonso bozali to tomboli ekolo na biso to sala ke mboko oyo ekende liboso. Que Dieu vous bénisse. J'ai dit et je vous remercie. Merci beaucoup, Touzakina Yokason. Bolandi est vraiment en intégralité sur club.com. Apport naïe et puis opinion naïe. Ils ont engagé Yokason par rapport à Mituna Obstotuni. Azalaki clair par rapport à la question. Puis à répondre qui na Mituna Nabiso Pena ba préoccupation Nabiso Nyonso. Merci beaucoup à Francis Wala Nasima Caméra. Merci au boss de la Nation Totombanda. Merci à Pichu Mangaya. Mbote Beli na maman Emeline Zemba à Londres. Pourquoi pas Papi Koulingangé aussi à Londres. Merci à vous tous qui nous suivez partout. Bye, à la prochaine.